Oui, bonsoir mes bien-aimés. Bonsoir Balandignon, so ya Chanel Amena TV. Na pamboli nzambe na ndenge a permettre que ngana bino lisusu tokuta na pokwa na lelo. Bien-aimé, to prometaki bino ke na kati ya chaîne na biso mituna nyonso bato baotuna eza na biyano. Tomonaki la fois passée bandeko babengaki totunaki papa na biso mituna. Mais eza na bandeko mosusu oyo babengi penza ebele koleka baza na baposa posa na bango eza ki bazwa réponse par rapport ya makambo oyo bango batunaki. Voilà, toza na kati ya chaîne oyo eza chaîne moko 100% chrétien. Awa tolobaki toza na posa ya koyeba Jésus Christ na moboko na misala nyonso asala parce que yende eza sauveur na biso. Ozana mutuna oyo ezanga biyano oyo kokaka te omona kona ba pasteur ezosimba te yaka kotuna biso bien-aimé ba numéro na biso ezali wana ezana ba WhatsApp benga tuna biso kotata na compte Facebook na biso benga tuna, on est là pour vous répondre pona to umela penza te tozo linga to yamba mosali na nzambe papa na biso mukolo chaîne oyo yende mutu azali bien placé pour nous répondre biso na mituna oyo nyonso bandeko batuni biso kobosana te ko partager lien ya chaîne na biso pour bato ebele s'abonner pour soki bato baza ebele déjà tolingaki to banda sikoyo nde koleka direct totie téléphone ouvert yo ozobenga ozotuna mbala moko nzamba pamula yo wana na telemi mpona koyamba mosali na nzambe. Bonsoir papa. Bonsoir Chanel. Oni kuna. Tozana ngolo nzambe tata na likolo. Femme papa mboya kovanda. Papa na ye penda na lombango lisusu epa na yo par rapport ya mituna oyo tozalaki nango la fois passée na oyo bandeko penza babengi biso bisika na bisika mpona koloba ke totuna penza lisusu mituna oyo motuna na biso oyo bandeko batuni oyo nazotuna yo oyo eza question oyo frère na biso Samuel Temaku atuni motuna alobi mama Chanel ngai kombo na ngai Samuel Temaku nalobi natuna papa boye pona nini ye 100% nzambe aza na makoki ya kosala nyonso na nzela liloba na ye akoki ata kolimwa na croix akoki ata kosauve humanité na ndenge mosusu pourquoi andimaki akufa anyokwama azwa pasi po libota na ye biso babana na ye tobika akokaki kosalela yango na méthode mosusu te. Ok. Merci beaucoup maman Chanel pour la motuna oyo. Et c'est pas si motema na ngai. Merci kande pour Samuel Azali. Je pense dans la grâce du Seigneur à cause de na motuna na ye. Alors motuna na ye ko loba boyeke kolo azali nzamba azali na makoki nyonso. Boni kaka po bikisa mutu esengelaki na ye anyokwama et puis akufa likolo ya nzete. Alors okufa likolo ya nzete pamba te mbuma oyo mutu aliaki oyemaki pasi na kati ya mutu ebimaki na nzete. Yango wana nzambe na kibonzambe na ye po abikisa bato esengelaki kaka nzete ebimisaki pasi kaka même nzete ezongisa bomoi na kati na mutu. Oh, frère Samuel, moi quand déjà oyoki. Deuxième question, ya frère Samuel. Alobi boye, maman Chanel. Nazana posa pasteur Nico Ayanolanga. Lelo na 22h, frère Azo, c'est la réponse là. Alobi nzambe aza 100% Dieu. Azo mon ndenge peuple na yezo nyokwama. Biso bato yo ye kufela.
lolenge tozo souffrir pourquoi obengani satana a azongeli yo na B obengani na B ake na yo na C alobi pourquoi Satan nzambe koki kokanga ye mbala moko te lokola atie ye eta lokola singa abwaki ye eta nini po atika mokili oyo kimia. Merci beaucoup Maman Chanel pour la motuna oyo ndeko Samuel atuni yo azo mérité et ya na motuna na ye. Alors motuna ndeko Samuel ezali boye et ya no sika oyo na nina loba boye. Nzambe alobi na mokanda ya Jérémie chapitre 29 le verset 11 alobi boye car je connais le projet que j'ai formé sur vous. Un projet de paix et non de malheur. Yes. Et pour vous donner un avenir et de l'espérance. Alors, dans le verset biblique, Oyo, ndeko nangai, ngobe na makanisi na yo. Alors, Nzambe a salité pour moto a anyokwama. Nzambe a pesa makoki nyonso pour la moto. Le problème, ce n'est ni Dieu, ce n'est ni le diable. Le problème, c'est l'homme alingi ko comprendre te nini oyo ezalaki likanisi ya Nzambe mpona ye moto. Alors Nzambe azalaka kaka moto akoma na niveau ya kokanisa oyo Nzambe alingaka pena oyo Nzambe abongisa mpona ntina na moto. Soki moto akomi na niveau wana ya koyeba pe ya kolinga ya kosalela, je pense que Satana akozala makoki ata mokolo moko te na bomoi na biso batoto kelami na lilingi ya Nzambe. Merci papa. Parce que frère Samuel a tout libéré. Pourquoi Satan a ngonza bako bomé sikote? Watika mukili kimia batu bafanda kimia. Parce que ceux qui a zo bloqué ka bambongo batu te, batu bako kota na kiste. Na ebele ya ba prière o mais Satan a zo deméré kaka kozala. Azo zala kaka. Et puis a tourné les sous ye Satan go. A uta wapi et puis nani asala ye. OK. Motuna ya misatu eza boye. Na nyina ya lona ndeko Samuel pa yazali na bina makanisi na yo. Ya no oyo pena motuna oyo ekosunga ba abonner na biso nyonso ya chaîne chrétienne Chanel Amena TV. Une chaîne de référence, une chaîne purement chrétienne. Alors ya no ezali boye. Nzambe azala makoki nyonso ya kolongola Satana na mokili oyo. Na ngina loba Nzambe asalaki Satana te. Nzambe asalaki ange moko na kombo ya l'ange de la lumière. Alors tango ye abimisi mobulu na likolo kuna tango Nzambe aboke na se awa nde ayaki kokoma adversaire na monoko ya ba hébreu nde ngi koloba Satana. Alors Nzambe asala makoki ya kolongola. OK, merci papa. Kopete de noter frère Samuel, c'est-à-dire Satan engolo batuku adversaire ya Nzambe. Voilà. Alors pona kolanda na motuna na yo na silisa. Nzambe azala makoki nyonso. Soka lobi na seconde moko alongola Satana akolongola ye. Pambate akelamaki na Nzambe. Mais soko Nzambe alongoli Satana sika oyo bato boyeba liso Nzambe te. OK. Alors objectif ya Nzambe ezali bato nyonso bazonga bisika wapi oyo Nzambe aplasaki bango. Alors soki Satana alongwe sache-le bien que ngai na yo tokosambela so Nzambe te. Ngai na yo toko perdre pensée premièrement dite ya Nzambe pona tina na biso bato. Yangwana Nzambe lokola Nzambe ya ordre, il laisse le Satan, il laisse le diable asala misala na ye. Lokola ye muto akelaki ye, il y a un moment oyo Nzambe abongisa na chronologique na ye, il sera arrêté et akotia ye na étang ya moto. Oh, merci papa. Na réponse na yo, c'est-à-dire Satan azalo ko la film. Oui. Oyo Nzambe a utilisé kapona ko beta bato ba posa na pembeni na ye. Ah, OK. Sikoyo papa to komi wana frère Nangai Samuel Temaku Nzamba pambola yo oyoki déjà oyo ya yo et na ebo tuna kamiki otuna mususu. Ndeko mususu abengi awa. Mama oyo alobi na lingi na tuna ye alobi totanga kombo na ete alobi boye mutuna ya mama oyo eza boye alobi mama nazana posa papa ya nonangai soki atali bien Moïse na
Élie bazalaki avant Jésus-Christ. Mais maman oyo azomi tuna boye bakufa kala avant Yesu. Maintenant tangu Yesu azokende na montagne ya transfiguration alobi amoni Jean, Jacques, Pierre na Yesu bazomata. Maintenant na aza ya kokamwa akende kotala boye azotanga Bible ake kokuta bato oyo bakufa kala na kati ya montagne ya transfiguration. Azomi tuna lobi mama bango bayebi te, bayebi Jésus te, bakufa kala baza bakufi bakendeki kokuta na ndenge nini makambo nini oyo basololaki po Bible ezoloba na biso ke eza na rapport te entre bato bakufa na bato baza na bomoi. Mais boni nzambe muto azali nzambe yende mukolo liloba oyo bongo ake kosolola na Eli na Moïse makambo nini. Ok, merci beaucoup maman. Maman Chanel pour la motuna oyo maman oyo ata kwa bombi kombo na ye. Et na poko alelo na kanisi na kona na ngolu ya nzambe tata akozwe yano. Alors, na motuna na lobi boye. Amoni Yesu. Pierre. Jacques. Jean. Na Jean. Na montagne de transfiguration. Bake ko sala lo sambu kuna. Bake ko zwa tango basolula. Mbala moko na masolo na bango mine amoni batombi bale o bakufa kala. Moïse na Élie. Moïse na Élie bamonana te. Bayebani te. Mais bango nyonso mibale na Yesu na ba disciple misatu bakutani kuna ndenge nini et puis basolo nini oyo bango basololaki. Et amezali boye. Omoni tango omoni Yesu Masia. Omoni Jean. Omoni Pierre. Omoni Jacques. Alors, batouana mine, eza makambo ebele pe ya minene oya somme na lingina yebisa bino. Alors, bo supporter nga motuna na bino, motuna nyonso oyo ba téléspectateur batunaka ba méritaka e yano na bango. Parce que yano ezali boye. Yesu na montagne de transfiguration azo représenter le kola Christ oyo aozala glorifié. Bien que kufaki na note poissé quoi. Ezaki image ya makambo ekosala malikolo ya ngomba. Alors, tango moni Jean kombo na ye engi ko ba grâce. Omoni Pierre signification à Pierre engi ko ba la loi. Donc Pierre abana représenter mibeko. Pamba te Bible lobi mibeko e komomaki likolo ya mabanga. Alors, ndeko oyo Jacques kombo na ye elingi loba changer. Ko changer. Bon, si ko batu oyo mibale Eli na Moïse o bakufa kala. Moïse azo représenter mobeko. Eli azo représenter ba prophète. Bango mibale Eli na Moïse bien que bakufa kala mais lokola basali basakoli ya nzambe balobelaka kaka moto moko na kombo ya Yesu. Mobeko nyonso oya Moïse esalamaki pamba te Yesu azalaki na kati. Prophétie nyonso ya Eli ebimaki pamba te Yesu azalaki na kati. Lokola sikoyo moto oyo bango balobaka mpona ntina na ye bien que ayaki nanu te avant bango bakufa mais tango bango bakufi Yesu aye koya mpona Yesu asilisa makambo nyonso esengelaki na bango ba apparaître wapi na montagne de transfiguration mobeko na prophétie mpona kotalisa ke biso tosalaki misala mais moto oyo tolobelaki eza nde ye yango wana lokola yo ye biso toye kozongisa ngambo nyonso na maboko na yo loi eutaki epai na yo prophétie lokola prophète yo moto etablaki. Alors avant yo kufa po sekwa omata na nkembo esengelaki na biso toya tozongisela yo makambo nyonso. Alors tango tomoni Jean azoloba kaka ngolu, tomoni Pierre azo représenter loi, tomoni Jacques azo kombo ya Jacques ezolakisa kaka changement. Donc c'est-à-dire mobeko ba remplaçaki yango na ngolu. Alors
na bato na bato oyo motoba ba se retrouvaki na montane bato mibale babungaki Yesu nde moto atikalaki c'est-à-dire comment donc tokoki kolobela suli kama mobeko te tokoki kolobela suli kama prophète na prophétie te donc tokolobela kaka Yesu liloba oyo lataki nzoto ilokola ya tikalaki biso nyonso basali ya Nzambe ozala pasteur ozala apôtre ozala docteur ozala évangéliste ozala évêque ozala archevêque donc tokoki koteya bato mibale à la fois te toteya mobeko pe toteya ngolu soki yo oyo teyaka mobeko nakina bano komanda lelo soki koteya mobeko na we kondimama esengelaki pe Moïse atikala likolo ya montagne lokola Moïse abungaki likolo ya montagne c'est-à-dire yo ko kolobela susu likambo ya mobeko te donc makolo la biso mibale il faut tikala likolo ya montagne ya Golgotha alors yo mosali ya Nzambe makolo na ye kozala place mibale te lokolo moko na montagne ya Sinaï lokolo moko na Golgotha et ça pratiquement impossible lokola bato wana babunga Yesu atikala ye moko makolo na biso mibale basali nyonso ya Nzambe esengeli etelema likolo ya montagne ya Golgotha. Merci bandeko na ngai ya balandi nyonso ya Chanel Amena TV toyoki makambo oyo papa alobi maintenant lobi tozongela ye pourquoi parce que papa ayebisi biso ngo seke bandeko oyo bazoteya biso makambo ya mobeko bazoteya biso makambo oyo bafamille na biso ya mabe bazosala biso seki bazosala mabe ebongo biso bato oyo tomonaka toza baprophète toza baprophétesse tokangana biso minoko à suivre lobi tokoya lisusu kolo apambola bino.